Donald Trump apameli mokitani waye Joe Biden na kobomba ndenge azali kokoka makambo te na kotingamaka na likambo ya eyoma ya le 6 janvier 2021 na Capitol. Mokonzi ya kala ya Etats-Unis alobi Biden azali nde kokabola bana ba Amerika. Biteyelo mingi bizongeli kelasi sima na loi ya Noël kasi bana bakotanga nde na nzela ya internet awa na Etats-Unis po na bomati bwa COVID-19. Basindika mingi ya balakisi basengi yango po na komibatela. Cour suprême ya Etats-Unis ezali kotala lelo likambo litali bopesi mangwele ma COVID-19 na makasi na bato banso sima na nungunungu ya bato mingi po na yango. President Joe Biden na sengaki basali banso ba leta kozwa yango pe ba kompani privé inso eleki na bato nkama epesa na lotomo basali na yango banso mangwele.